Tozalaki neti ngai nazalaki Héritier na terme peut-être ya plein to marketing. Là vraiment, tu as raison, marketing ezalaki makasi te. Il a négligé un peu côté professionnel wana ya kosala marketing na bato mpona ebe attirer su bato. La prochaine fois, bato ebele na suka ya concert babandonaki promotion naosalama esu te, parce que bakocomprendre que Fally aza déjà wana, Fally, Fally. Donc la prochaine fois, il faut pas qu'atika promotion, il faut qu'à continuer promotion jusqu'à la fin. Donc pour concert ebetamaka na début, na katikati ti na suka. Donc tandis que c'est pas encore fini, il faut qu'à continuer promotion na ye tranquillement. Na terme ya musique, sincèrement, moi, de ma part, abeti musique très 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 bien. Moi, j'étais là, des fois nazalaki choqué, nayokaka yokaka ye, mais namoni terme ya musique emati. Si tu as remarqué, même des invités, ils étaient très à l'aise. Oyo ezalaka na baconcert nyonso te. Donc la plupart ezalaka bamusicien baobeta, tolobelaka Héritier. Mais moi, par contre, je dois féliciter plus des musiciens, ils étaient très professionnels. Batikali mpena na même cadence pendant chaque fois invité azoya, bazokota na ambiance na ye, et même des invités pareil. Mais moi, par contre, je peux rajouter juste un truc, c'est que je peux reprocher à Héritier eza déplacement scénique ezalaki te. C'est-à-dire? Déplacement scénique azalaki, oui, azalaki plus na katikati, azalaki kotala, azalaki kodéplace te, andaki kotelema statique. Déplacement scénique, donc a exprimer moni à part basortie na ye, utiliser bacoin, oui, ezalaki te. Il était trop statique, il était trop focalisé na au milieu. Mais entre temps, moni public, des fois bakomaka emballé soki ozotransmettre bango message wana, ozotransmettre bango émotion wana. C'est ça qui un peu qui a gardé. Soki remarqué nde bato batombola maboko, bato bande koservir plus po ayaki na kanda oyemba. Chef. Lorsqu'il chantait, il transmettait l'émotion, mais les gens, ils étaient Oui. S'il vous plaît, s'il vous plaît, pardon, nale na chaîne na machine côté oyo lobi ya badéplacement. Mais s'il vous plaît, pardon, na interrompre moke. Keba, badéplacement mosusu na scène ezala selon podium ndenge ezaleli. Yo bakoyebisa okende na orient, esika mosusu oniati boba te, yo oza na sense ya kotelema wana te. Keba, badéplacement. T'as raison, t'as raison ce que t'as dit, mais moi non, ezala bongo te. Ya cérémonie. Voilà, ezala bongo te, ezala bongo te. Lorsque je parle de déplacement scénique, si t'as remarqué, ndeko nanga Aris aloba sujet mosusu. Mais lorsque on est des artistes, nga naza artiste, nga naza artiste, naza artiste comédien et naza styliste et modéliste. Donc déplacement scénique, ntango tozwwaka, ezalaka très important. Place wana nyonso ezalaka ya biso, mais c'est juste batiaka milieu au milieu, batiaka. Non, scène ezalaka scène, scène ya likolo ezalaka te. Eloko na nga, piste na prince ya nde moko te. Prince eza prince, mais basala yango na même niveau que piste eza wana mpo na eloko eleka. C'est pareil na scène. Na scène tozodiscute te, ndeko, eza nasilisa, grand frère, après oloba, s'il te plaît. Vas-y. Donc na kati ya scène batielaka, batiaka, soki oremarquer na tous les scènes, tala baconcert ebele, omona batiaka plus na katikati. Plus wana ezalaka ndeni ata odéplace, operdre repère na yo te ya kozonga au milieu. Ezalaka bongo, mais tous les coins eza ya yo, faut exprimer. Babengaka yango déplacement scénique, yango babengaka na terme ya artiste, ya artistique. Aristote. Ezalaka déplacement scénique. Donc, il faut pardon, que tu te déplaces. Oui. Normalement, eloko wana batravaillera wana metteur de scène, c'est obligé. Un artiste, il faut qu'il Yango po ozopesa posa. Yango, voilà, t'as compris. Merci beaucoup, frère. Ondongo rejoindre nga, parce que tosala badébat, moto mosusu asala débat avandi na ndako na ye, peut-être osala no mosala mosusu. Mais moi, je parle, si t'as remarqué, na koti na débat ya risque te, mais na bakisi sujet mosusu, parce que tant totalaka concert, totala kaka na liste kaka te Héritier azoyemba, totala déplacement scénique. Si t'as remarqué, concert Héritier abeti concerné, je vous dis la vérité, concert ezalaki kitoko makasi, même na niveau ntango moko ekomaki, ntango akendaki kochange bilamba ne ya pembe. Mais na ntango wana azwaki musique, il a enchaîné, abeti mo ba 8 chansons, ba 9 chansons, abeti banzembo ne kitoko. Et moi, j'ai beaucoup aimé. Félicitations, toloba na Héritier, mais bamusicien na ye, bravo, ils ont amélioré. Nalinga nameka mwa mpe kotuna question. Est-ce que na niveau oyo bamusicien, mpo oyo olobi oza artiste, na niveau oyo bamusicien na biso nyonso bakóma kobeta style, kokatakata banzembo na katikati katikati mpo bacondense yango ebima lokola bagagner minute, est ce que ezosala monotonie ya baconcert te ou bien ezozala bango nyonso baose trichane? Non, kotriche na art ezalaka mabe te. Batrichaka toujours eloko ya kitoko, parce que bamusique na biso ebetamaka ba 8 minutes, ba 7 minutes. Na 7 minutes wana, so boza bobeta concert 3 heures du temps, boyoka combien de nzembo? C'est pour cela bakoma kosala enchaînement, bakoma koluka plus barefrain ou place oyo ezalaka nini, bamodule yango directement, ekoti, esala enchaînement. Ezalaka mabe te, eza mabe te, eza mabe te, parce que la plupart bato na kala bando so tali na scène musicale, les gens ont déclaré, badéclaré mpo Héritier abetaki banzembo ebele te. Reproche wana bareprochaki ye. C'est pour ça, lorsqu'il a travaillé, il a travaillé encore de plus pour faire l'enchaînement. Surtout tala concert wana bi, omoni ke Héritier, il a pris beaucoup de temps pour chanter, que chaque fois musicien ne azwa asala vocaux, bavocal, azoyebisa bango toujours: zala droit, zala na beat quoi, ezala baimprovisation te. Oyembi, ochange directement, ezala te ke bapesaki yo te. Ntango bapesi yo, oyembi morceau na yo directement, azongi mpo bosala enchaînement. Moi, pour moi, je trouve c'est bien, eza mabe te, parce que ede biso banzembo ebele toyoka yango, mais toyoki yango live, parce que banzembo na bango basalaka ba 7 minutes, ba 8 minutes. So osali banzembo ya bongo nde bakotaka baimprovisation, bamusicien so banga asala bavocaux, donc ça va créer beaucoup de temps. Donc ce que je voulais dire, c'est ça en fait. Merci. Ça reste un peu professionnel quoi. Des camps, après tozwa Prespi des camps, toyoka yo. Bonjour Massidi, merci beaucoup. Bonjour Palen. Merci beaucoup pour la parole. En fait, Massidi, soki na question na otuni soki ke est-ce que concert Héritier toko tchango parmi ba concert à Zénith, moi je dirais oui. Oui, pourquoi? Parce que so landi ba Zénith ebele beta à l'époque, il n'y a pas des images claires, hein. C'est-à-dire? Image claire quoi. Bah là c'est public. Les scènes ndeti nga nayebi les scènes images, même vu auti okita wana, image ya concert ya Kester ezala un peu moins moke clair, mais image vraiment claire ndeti Héritier, si, sur 100% ya public, Héritier asali 70%. Bazalaki présent. En tant que producteur, je crois producteur a bénéficié et Héritier ye moko, eloko esali mabe mpo na Héritier eza ke on dirait afandaki na aki na ye moko boye, acomprenaki ke ah, naza na bafane moko boye bakoya, yango anéglige ye promotion. Mais Héritier aza na moment oyo il faut asala promotion, mais ntango mpe aye osala nini, émission na de game, na comprendre Héritier azalaki pressé ya kobeta Zénith te, souci na ezalaki abeta Olympia. Fala banano na Olympia. Eh, il fallait azonga na Olympia. Souci na ye, so otali interview basali na de game après concert oyo abanda kopesa ba outfit na ye, souci na ezalaki abeta nano Olympia nano, mpo bakalaki Olympia, baboyaki ke abeta Olympia après mpona bamakambo elekaka ndenge bakombata batumbaka nini, bacar na nini na Olympia kuna avant bet nini concert ezalaka nile wana. Mais sur 100% ya bato babeta Zénith, Héritier asali nini, aza parmi, ata kozala nini, parmi ba 5 premiers te, mais azali concert na ye. Ya eloko mo Aris ayebisi ya biso, alobi faut tolongola mpa na Héritier eloko baloba aose quand même. Est ce que Héritier aose to abeti? Non, nga na koloba aose te. Aose te, abeti. Te, nga na koloba aose te, parce que Héritier aza deya kombo. Balascène musicale eza basala mike te, papa, balascène banini wana abeti. Ouais, ko ose ya Héritier elingaki eza ntango alingi abeta Olympia à l'époque, mais déjà kobeta bascène musicale lelo oyo, se retrouver na Zénith eza koose te, sauf ke tolinga tomema Héritier na niveau moko boye oyo Héritier azotonga nano carrière na ye. Héritier aza na 10 ans ya absence ya makambo ya bacombattant. Héritier abandi carrière na ye, mais 10 ans moko boye emanke ye na carrière na ye nano. Bacombattant bapekisaki miziki, miziki eye ozonga ti leta aluka. Comprendre nanu ke ifa tya ndule, baproducteur baya, makambo wana tu ezwi ye susu temps. Lelo Héritier azo ose te. Abeti concert na ye, concert eleki bien. Mpo na soutien ya Fally, nga na warrior, so Fally alobi likambo ke ono bosa ni asali publicité, ndeti exemple Fally asali publicité moko ya nini, ya nini. Bango nyonso. Ya dentifrice moko. Papa, fils de Dieu. Tozoyoka. Elvin, kanga micro. Ah, mwa makelele, ah, mwa makelele. Yamada. Yamada, Yamada, Yamada. Kule Mada. Sasa kubali. Yagaga. Yamada, Yamada production. Ah. Sakuba Yamada aluka o. Benga. C'est bon, na obenga yo. Ok, bon. To évoluer. Ouais. Ils ont dit Fally asali nini, publicité moko ya dentifrice moko. Mais nga asalelaka Colgate. Na kende oluka ya nani, ya Fally te. Soki ke namoni wana etelisanga mino. Ils ont dit Fally atindi ayebisi ba warrior bakende concert ya Héritier. Mais c'est pas une obligation. Oyo amona ke aza d'accord akende, akokende. Oyo amona aza d'accord akende. C'est pas pareil avec le concert de Fally. Si Fally atie concert na ye, les warriors, ils sont obligés bakende concert wana. Ekomi, c'est une obligation, parce que toza na posa Fally azala na place oyo biso bafani na Fally toza na posa azala nango. C'est pas Il y pareil a une avec question Héritier. oyo euti kose poser mais ah, babi batuna: est-ce que Héritier dépend de Fally? Non, Héritier ne dépend pas de Fally. Héritier, c'est un leader avec son orchestre, azo dépendre na ye moko. Sauf que Héritier na Fally ba comprendre que musique eza kaka guerre te. On peut pas être dans une guerre oyo nga na yo tozowelela biso eloko te. Est-ce que lelo so Fally na Héritier esali oyo ekosala mpo musique echangeaka, est-ce que J'ai pas compris, je naoki yo te, s'il te plaît. Soki lelo dislocation entre Fally na Héritier? Dislocation, est-ce que basalaki eloko moko boye? Po toyoka mwa featuring ezozala bon, tobondela question bien. Soki lelo mésentente, po lelo basoir mwa relation na bango, soki lelo mésentente moko ekoti entre Fally na Wata, tozosouhaite te, tozopose question. Question wana euta parmi ndeko na biso, ndenge bazotindela biso baquestion awa. Est ce que lelo so mésentente ekoti, tokoloba que Zénith wana, c'était grâce à Fally ou bien Zénith wana, c'est grâce à Héritier lui-même? Non, c'est grâce à Héritier lui-même, parce que Héritier, ntango azwaki apporter ba triple na ye po abeta concert na ye, ezalaki conscience na ye moko nde alobaka. Moto atembe, ye moko alobi: défi na ngai eza liboso, faut nabeta Zénith. Fally aye, atie eza coup de pouce mpe te, eza kaka motivation moko boye. Héritier asi asalaki na ye makambo na ye. Eza on dirait ndenge Fally abanda obeta Stade de France, bato nyonso bayaki koloba wana, nayebi maloba Aris, bato nyonso bayaki koloba wana, eza nango kaka elobeli. Mutu moko te oyo ase déplacaki ayaki na Stade de France wana mpo mutu moko boye alobaki. Non, bayaki mpona batala Fally. Bato bakendaki na Zénith Héritier, ezalaki mpo azalaki na mposa baki otala Héritier. Même Fally asalaki, alobaki, même Fally alobaki te Héritier alingi asala nini na ye wana. C'est pas lelo oyo bawarrior bakolobaka soki Héritier abeti Zénith, c'est grâce à nous. Non, c'est pas grâce à nous, c'est grâce à Héritier na effort na ye, na musique na ye. Bato bakenda koyoka Héritier, bakenda koyoka Fally te. Wana ekomi nde tozwa Héritier neti musicien moko moke. Héritier ya musicien moke te. Héritier aza na Congo, Héritier ya musicien monene na Congo na biso, par rapport ke Héritier nano afungwami na Afrique te. Nini ezanga Héritier mpo afungama na Afrique, selon yo? Pour moi, ezozanga ye conscience ke Héritier comprendre ke nakoluka te na bando convaincre suka ya Congo te, parce que nous toza presque génération moko na Héritier. Toyebi Héritier ndenge abandi ti akomi oyo aza lelo oyo. Héritier ozalaka na biso. Ezala tozoboya ye, ezala toloba ndenge nini, Héritier azalaka na biso. Héritier faut conquérir baterritoire mosusu. Défi na ye ya monene yango wana. Il faut Héritier aluka as'asseoir na Afrique, alongola kaka ke Héritier moko boye. Non, naza Congolais, il faut Bacongolais basepela. Non, naza Congolais, naza musicien congolais, nasi nasala deya banzembo, bato bayebi nga. Il faut naluka na bato mosusu bayeba nga. Il faut naluka nasala banzembo oyo ekoconquérir bato mosusu, ekozwa bato mosusu, ekozwa pays mosusu. Oyo question na tie concert na nga, nas'attendre te kaka ke nazwa 6000 personnes, nakozwa au-delà ya 6000 personnes. Oyo bakoya, 6000 personnes bakoya baza Bacongolais, 4000 personnes bakoya baza Baétranger. Héritier peut le faire, mais sauf que pour moi, je vois, c'est comme si Héritier n'est pas conscient de ce qu'il est. Il est pas conscient. Voilà, en merci fait. beaucoup. Topesa na mpe Oresh maloba loba. Merci beaucoup. Na mwene Merci. Dudu Gala, topesi yo mbote. Oresh, tozoka o. Oresh Nick. Yo, bonsoir. Allô? Oui, allô, bonsoir. Ozoloba na se, Oresh Nick. Ok, za changer, nalata casque. Tobe? Naolongola, nalata casque. Longola po toyoka pensée na yo. Namoni baquestion na yo ebele ezalaki awa. Loba yango biso mo toyoka. Baquestion na yo ezalaki tellement ebele. Toyoka yo awa. En fait, na nga na bonsoir d'abord. Question na nga liboso ezalaki, namoni moto azo ntango otuni question ya en rapport par rapport ya qu'est-ce que Héritier doit faire pour que aconquérir, akoma na autonomie ya fan zone na ye moko. Bato baopesa baexemple ya qu'il faut akende conquérir bacommunauté mosusu. Nazongi sikoyo na base. Est-ce qu'oyebi qu'il a fallu seulement ya qui est derrière toi na droit chemin pour que baFally babeta Zénith na Ferre? Na comprendre bien. Nayebi te soki bato C'est faux. Il a C'est fallu faux, seulement c'est faux, Zela, c'est faux, c'est faux. Zela, Zela, C'est faux, c'est faux, c'est faux. Zela, C'est faux. S'il vous plaît, Zela. tos'acharne na ye te. Il a Totika fallu Non, plaidoyer na non, ye. non, c'est du faux déjà, c'est Tos'acharne du na faux, ye on peut te. pas laisser Toyoka ça. ye nanu plaidoyer na eza nini, après tocomprendre ye, topose baquestion. Il a fallu que Fally abeta droit chemin pour que aconquérir Congo mobimba. Ezalaki ya premier Et disque na ye kaka yango esalaki kabeta yango. Mais Zela, soki sikoyo boyingi boyebisa ngai, bokopesa ngai album nini esalaki Fally aconquérir, ase confirmer na Congo? C'était quel Non, mais album? ezalaki Non, droit non, chemin, c'est non, sûr non. certain. Oh, Déjà, frère, tu es. déjà ta question est Oza mal posée. Au libanda, début, oza tu as dit, libanda. au début, tu as dit, La question, la question non, est attendez, bien attendez, posée. attendez. Toi, tu veux me Tu veux compliquer pour corriger. rien. Là, La tu question veux est bien Non, non, corriger non, ta non, ta question. question, elle est mauvaise. La question est très mauvaise Attends. au début. Tu dis, il a Non, non, fallu non, non, non. que Tu ne Fally peux avait pas, ta tu droit ne peux chemin pas et faire qui est changer derrière ma toi question à ta version pour du avec fait ta que Zénith. tu veux que je Alors puisse que la c'est poser, faux. sinon Fally joue Zénith Écoute. à 2010, alors Ouais, que écoute Fally a sorti aussi, droit t'as posé une chemin. question, il faut qu'on te Attendez, réponde. Kanto. Attendez, Kanto. Je n'ai pas Fally, posé la question, j'étais en train de m'expliquer, mais il a pris la parole. Il y a une Fally avait différence dit entre. des albums avant de mettre des Zénith. Pour ton information, donc déjà, tu es dans le faux déjà. Ok, je te rejoins. Comme tu veux qu'on aille dans cette direction. Oui. Fally asali deux Merci beaucoup, albums. G. Fally asali deux albums, ça veut dire droit chemin na Arsenal, n'est-ce pas? Exactement, oui. Sikoyo, Héritier, lelo aza na combien d'albums sur le marché? Moi, je suis pas fanatique d'Héritier, hein. Je crois qu'il a trois albums. Non, Ok, mais oh, on a oh, non, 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 ne bah, déclinez plus, ne bah, déclinez plus, ne déclinez plus de responsabilité. Ah, Vous ça a avez trois assumé albums. de les défendre. Il Bien a sûr, je trois peux le albums. défendre. Oui. Voilà. Parce que oui, je suis monté, j'ai posé ce genre de questions en bas puisque j'ai vu que Ndeko vous étiez Matia mwa en train de volume me défendre. tozokona se. Vous comprenez? Et donc, nazotuna question wana dans ce sens, mpona koloba ke ata ezo bozopesa ya ke il faut atravailler, abakisa, ake conquérir bazone mosusu, c'est faux. Parce que salle oyo ya beti, toza déjà na bamusicien ebele oyo babeti wana, mais na so totali kaka na même exemple na bango, bazalaki na ba 4 5 album te, bazalaki na deux albums. Ndenge yo opesi yango na binaki na direction na yo, pour dire que vous ne pouvez pas appuyer quelqu'un Masidi, nako oyo ye moko répondre. nano asali effort te. Maintenant, si c'est l'explication na opesa, okoki te kopesa, parce que nga nazo contredire thèse na yo bopesaki awa ke non. Il faut abimisa nanu bachanson oyo ekoconquérir lisusu d'autres communautés. Aussi longtemps que bato bayokaka ye bien na langue oyo as'exprimaka bien na communauté na ye, aconvaincre nanu bango te pour remplir une salle de 6000 places. Est ce que tosi comprendre? Ferre e Fally, nalongoli Fally. Fally afungola déjà chemin ya d'autres communautés. Azongi kaka na Ferre. So nazongi, nalongoli na Ferre, nazongi na Wera. Est-ce qu'il a fallu à Werrason afungola ba horizon pour d'autres communautés pour que a remplir salle ya Zénith? Non. Pousser nos artistes à travailler sérieusement, ce qui veut dire place oyo afauté, lobaki awa fauté, lobaki ce qu'il faut faire. Mais bodédouane bango te lokola c'est comme si oyo asali nano ekokaki te, il aurait fallu asala mosusu pour que abakisa likolo ya oyo wana. Il y a des exemples de base oyo tokopesa yango. Nazongaki na bino na question ya: est-ce que il a fallu a fallu ou à faire 4 5 albums pour que babeta salle roi Zénith? Non. Aujourd'hui ore nabi na ndenge ya sens ozokendele makambo, est ce que bamusicien nyonso fo bakende ka na ligne ndenge Fally na Ferre bakende? Mon cher, omoi nde toza boye. Musique eza lokola arbre généalogique, eza na babiloko oyo tokendaka nango lokola eza ezolanda biso na makila. Oyo baFerre basali na baoyo baJB basalaki, différence eza te. Originique. Ocomprendre? Tokomi na différence ya génération. Sa réponse, Masidi apose ngai, mon cher. Non, na pose question moko. Kester, à part Zénith, Kester abetasa nini? Zela. Olympia. Okomi ozomultiplier plein de questions. Faut topozaka moko moko pour que bato baolanda biso bacomprendre mpe fil d'idée. Masidi atuni ngai question par rapport eloko alobi wana. Olobaki non, oyo esalamaka na musique congolaise, so otali banda baTabu Ley ti lelo, eza kaka na même format, sauf que différence un mosusu échange ya baformat ya baconcert, mais style de musique na biso eza ndenge moko. Oyo Tabu Ley abetaki, oyo baWerra na baJB na baKoffi baobeta de la même manière, yango wana tobeta, baréduire ya mosusu temps. Donc boloba te ke Héritier aza nano oyo asali te oyo ekoki kopermettre ye akóma na capacité ya koconvaincre babelomani na ye baya na kati ya Zénith oyo eza nango kaka na 6000 place. Sikoyo Fally na Ferre baza na standing moko oyo badépasse déjà ba 15 000. Oyebisanga ke parce que babeti 4 5 album, yango epermettre bango bakóma na niveau wana? Non, c'est un rapport ya qualité ya musique oyo bango bapropose, une ou deux chansons et convaincre bato. Eza na eloko moko te ya tiraka fan ye na concert ya artiste koleka nzembo oyo asepeli nango. Eza te kitoko na yo te, rien, parce que ya bamusicien baza plus beau, mais soki atie concert, bato baoya te. Artiste atiraka fan na ye uniquement na œuvre oyo apropose. Soki Héritier azoparvenir te, c'est parce qu'il n'a pas encore de chansons qui captent la majeure partie ya bafan congolais. Ah. La réponse est mais ore oyebi na ndenge ozolobela, hein, fignolez moi bien. Pardon, attends, je vais juste répondre sur un truc. Te, nazo oyebi ke omoi nde na boye, naza na nga naza moto oyo nalingaka musique esimba, parce que tozwaki te. Mais fignolez na moi bien, Héritier aza banzembo babeya mesoi. En fait, attends, ala banzembo ekanga oyo eza mpe lelo yango akobetela yango tolo. Je vais essayer de Sikoyo Parce que c'est pas moi qui a dit déjà nga naoloba mambo naoloba, c'est je crois que nga te nalobaki yango, mambo Héritier qui toi faut conquérir tel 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 pays, ça c'est pas moi qui ai dit ça. Mais en fait, il y a une chose qu'on doit se comprendre. Déjà, il faut arrêter à chaque fois d'associer Fally Ferre et Fally Ferre. Ce ne sont pas des jumeaux. Un. Mutu aza na makelele makasi fort. Mutu aza na makelele makasi. En fait, déjà, faut déjà tout comprendre le moro. Il faut arrêter d'associer à chaque fois Fally Ferre et Fally Ferre. Parce que ce ne sont pas des jumeaux déjà. Et le frère nous dit que oui, Fally et Ferre. Arrête, Fally Ferre, eza ba public nde pona bango bazala bongo. Non, ata moninga azomene, ata oyo azomene, ba public nde pona bango bazala guerre wana. Mais attends, je vais répondre. Guerre JB na Wera. Non, guerre à JB na Wera, c'est pas la. Okanga full te. Guerre à JB na Wera, c'est différent. Guerre à JB na Wera, ou abeti Zénith, ou abeti Bercy, abeti Zénith, ou abeti Bercy, abeti Bercy. Babilo mosusu mpe esalama, biso toza bato ya media, tokoloba bango te lelo, mais au moins toloba ke ezalaka na motu moko mpe agagnaka to abandaki mpe kogagner, mais sauf que baponaka bango, public moto eponaka bango, bango bamiponela guerre te. Attends, je vais y arriver, je vais arriver. Alobi na biso, le frère nous a dit comme quoi que non. Et Fally na Ferre ba réussi kobeta devant 15 000 en Europe pour permettre pour ba album et capter communauté congolaise. Pour capter ba fan na bango. Déjà, pour ton information, Ferre n'a jamais joué devant 15 000 personnes en Europe. Déjà, un. Voilà. Pour ton information déjà. Eh Déjà, oui, un. eh oui. Oui, ça c'est faux, rectifier. C'est déjà Arrête, faux. arrête, arrête. De Tika, deux. biso toza journaliste, Ah, po maintenant, toloba vérité. tozela. Abeta na Oui, place ya naboyi nanga ING na te. Belgique, azali Mais nga, 15 000. ezali 15 000 te, c'est faux. Te, Aris, nga na oyebi C'est biso faux. oyo biso bapesa biso 15 000. C'est faux, moto Ozala apesa ngo aza vrai, te. nga na kozala lokuta te. Masidi, moto Fally akopesa ngo abeta aza 30, te. soki 38 so 39 000, eza vrai. Masidi, Masidi. Toza bajournaliste, mon Masidi, frère. Masidi, Masidi, Masidi. Moto abeta na ING koleka bango nyonso to ezalaka groupe oyo nabosani komona yango, groupe oyo, j'oublie le nom. Abeta koleka bango tout. Ye moto aza na record ya ING. Alors Ferre akebeta 15 000, batia Ferre record te. Mamoni boso olobako. Bato baza na record ya ING. Fally eza abeta groupe. combien? Fally abeta Oh. combien? Qui? Fally. Fally a joué 11 000 à ING. ING? Oui. Rassure. Oui, sûr et certain. Toluka Mathias, toluka Mathias, toluka. Oui, akoyebi biso la même chose. Moko alukelanga Mathias na kati ya Boya, Mathias akoyebi biso la même chose. Azane. Masidi, s'il te plaît, tika ye nano C'est-à-dire que évoluer les gens- po na cerner bien. Attends, attends. Endoshi, voilà, merci, Endoshi. Endoshi qui tient le record de ING. Alors, bon, ça se faire avec 15 000, c'est pas Ferre qui tient le record de ING. Maman, il ça Masidi, deux. Moi, je n'ai jamais dit que non. En fait, Moni Nani, comment ça s'appelle? Héritier, il faut gagner ba fanatique, ba communauté mosusu. Non, j'ai jamais dit un truc comme ça. Moi, je limite et je ne peux pas limiter Héritier. Mais j'applaudis Héritier et j'encourage le fait que azosala effort asala étape par étape. C'est bien. Aujourd'hui, Devoir na biso yango wana. dans la communauté congolaise, tu peux rien dire. Tu ne peux pas retirer le nom d'Héritier dans la communauté congolaise. Jamais. Il a gagné la communauté congolaise, ça c'est sûr et certain. On peut jamais le retirer. Mais je peux jamais dire à un moment, dans ma bouche comme je suis là, en aucun moment je peux dire qu'Héritier il est grand dans la musique congolaise. Non, c'est faux. Je peux pas dire Aza ça. grand te. Non. Oh, bon, Héritier aza grand tanzanien. So yo Je olongoli suis Héritier aza désolé. grand tanzanien. Non, je suis désolé. Héritier n'est pas un grand dans la musique congolaise. Mais Soki aza il nani, est soki sur la aza voie. grand te, yo tie wapi? Mais nayebi pas, non, laisse-moi terminer. Héritier a évolué de manière que demain deviendra grand dans la musique congolaise. Mais Héritier actuellement n'est pas grand Quels dans sont la les musique congolaise. critères dans la musique congolaise oyo babengela mutu grand selon Harris? Selon moi, Quels Mais il y a sont les critères oyo bakobengela mutu oyo aza grand? Il y a beaucoup des étapes qu'Héritier n'a pas encore franchies. Mais il y a beaucoup des étapes dans la musique congolaise. La musique Héritier n'a pas encore franchi, frère. On ne peut pas considérer. Mais non, yo lobi que aza grand. Mutu aza même na classe, so mutu aza troisième personne. Donc ça veut dire aza pena tête, azomonana na grand miroir. Nayebi ke obalanga biso journaliste to répondre à ba question te. Wase kone Zela. Entre Wazekwa na Héritier, na grand la musique congolaise? Entre nani? Wazekwa na Héritier, qui est grand dans la musique congolaise? Bon. Zela, tozokose olingi osekisanga na place oyo nakoseka te. Oh, tozokose, tozokose, ya tozokose, tozokose. Oui, la Wazekwa aza référence na kati ya musique congolaise. Référence ya nini? Wazekwa akomela bato banzembo, eza na référence. Akomela bato ne veut pas faire, ne fait pas de Mais kokomela eza partie ya musique, oyeba. D'accord, donc c'est akoma beta. Donc baparolier tout bakomela ba musique congolaise, ba référence na musique congolaise. Baza ba référence neti nani? Olongo ozoloba na ngai. Bapwali te. Non, banzembo na bango ebeta. Ni Héritier ni Papa Lutumba akoma banzembo etikala, aza référence na musique congolaise. Papa Lutumba, c'est pas la même chose. Il faut kotika ye nga ndo ozeleka wana. Papa. Olongole nde mpe Lutumba koma. Mais c'est pas la même chose, c'est pas la même chose, c'est pas la même chose. Bon, Massidi, laisse-moi terminer mon idée, laisse-moi terminer. C'est pas la même chose. Ça veut dire aza référence. Zela, idée na. Bon, za idée na ngai, nalobi no bien. Zela, nalobi no bien. Ça veut dire qu'à aucun moment ngai naza bona koloba na bato ke naloba bato ke Héritier c'est un grand dans la musique congolaise. Jamais je peux dire un truc comme ça. Mais attends, nalobi critère nini yo ozotia bato? Non, Harry, c'est un grand se aussi. Référé place oyo moto aza grand na oyo aza grand te, place nini? Héritier, c'est un grand dans la musique congolaise. Elongi emonani. Oui, Héritier, c'est un grand. Seke. Abeti beya mekangi mokili, abeta premier Congolais na musique congolaise. To énumérer ngo no. Premier Congolais na musique congolaise abeta 5 Zénith, Héritier. Ah, Masidi. Ah, Masidi, mami, tozobana bato. Masidi. Masidi, arrête, arrête, arrête. 5 Cowboy Bwani abeti D'accord. 4 fois na Wera. D'accord. Ok, papa. d'accord. Ah. Je suis d'accord avec toi. Donc, Oh, c'est que, abeti c'est que, 4 fois na Wera. Zela, abeti ye Zela, moko Zela, moko, Massidi, cinq d'accord. fois. Tout ok, na G1, c'est que, premier Congolais, voir abeta 8 stades de France, c'est Fally. Ben oui, olongolo ndeni. Non, Masidi, Mais non, makambo nyonso mais oloba. non, Oh. makambo nyonso oloba ko Masidi. Oh, toloba Mais nini? non. Bon, soki motu oyo babengisi ye na invitation to abeti apa bazalaki zela boni biso tosalama mwa bêtise, olobaki orchestration bakompagnaka baleader. Eza bêtise te, eza orchestre. Oh, mais eza orchestration wana baaccompagne baleader. Mais non, Masidi, non, non, non. Masidi, Même si Masidi. bilongi na Masidi, bango s'il te babandaki plaît. kotya zela, s'il vous plaît, tozonga na malembe. D'accord. Bilongi ya basele oyo banani bandoki kotya bango na bafiche, lelo nde change. Mais d'accord, dans une question, dans une autre question. Est-ce qu'aujourd'hui on parle de carrière solo d'héritier ou on parle de carrière pendant qu'il est en maison mère? Nga nala zela, pardon, naloba no, pardon, s'il vous plaît, naloba no mwa moke. Nga nalandi ye moko Héritier, ye moko alobi premier Congolais abeta 5. Nazwi maloba wana, oui, na calcule, natali, oui, c'est vrai. Masidi, pardon, na Abeta poser question. 5. Na discographie ya Héritier, baotya abeta 5 nini, Zénith? Non, wana batala wana tokende sikoyo na côté carrière solo. Mais Non, carrière solo te, mais na non. bino discographie. Eh, soki moto aza na besoin ke aénuméré yango, soki ye moko peut-être Mais batiaki non, ye non, non, plan na totanga ye. yango te. Totanga yango te parce que andako Maintenant, si on accompagner si moto. on va qualifier ye na Wera par rapport ya Zénith oyo booloba, bakoloba nini? Olobi? Ezalaki Wera moto abetaki to Héritier? Soki balingi baqualifie par rapport à ndenge ozoloba Zénith ya oyo Héritier abeta pendant kazalaka na maison, mais bakoloba ezalaki Wera avec ses musiciens yango to nalobi te na Héritier part et na Wera biso avec maison bacongolais mère. Souvent Mais on dira plutôt souvent Wera et ses musiciens. Te, awa toza na définition propre, tomema wana ndenge ya nzela te, na kolongola ndenge bango mpe propre. Baakompagnaka baartiste. Eza ya Non, ye Masidi, te. Mais c'est qui a été? Baza arsenal ya baartiste wana. Po Bakonta yango te, arsenal te bakenda kutu. kosalaka Ah, bakenda Masidi. kosala, zela, s'il vous plaît. Ntango Oza balongaka, journaliste, bakenda papa, kosala koloba makambo te, s'il te plaît. Non, koza journaliste elobi te ke moto akofuye te. Nakotiela bino émission oyo ye moko Héritier na Ah, yo solo maloba ya Héritier ye moko. Ye maloba. Justement, na bandeli maloba ya Ah, Héritier. d'accord. Nalobi D'accord, maloba so ya maloba ya Héritier, Héritier. t'as raison, maloba ya Nga Héritier. nazoloba Mais maloba. Héritier Nayebi pas kosala soki erreur. depuis le début nalobi boye, nalandi interview oyo ye Héritier ye moko alobi ke aza compté Oh. parmi les, non, aza le premier musicien abeti ye moko l'artiste, ye moko l'artiste. Non, ça je suis d'accord avec toi. Ozo répéter maloba na ye, faut que ça. Na répété maloba C'est un ya journaliste, ouais, tu n'as qu'une question. l'artiste. Non, ça wana eza maloba na yo te, mais yo Maloba est ce que na l'artiste. yo moko sikoyo, na yo moko Masidi, est ce que Héritier aza na 5 Zénith? Non, ben Héritier tomona ye mbala moko abeti yango oyo. Bah voilà. Nga nazo répété maloba ya artiste. Donc Oui, on reste na sur maloba na ye moko, na maloba na yo, biso tozosola Héritier carrière na ye, mais na maloba na Non, yo en tant carrière que solo chroniqueur. Héritier abeti première fois abeta Ben yango oui, oyo. c'est ça. Ouais, nga na oloba na répété ye maloba ya artiste, mais premier mutu alo abeta, comment dirais-je, ye ndenge alobi, na répété, nalobi bien, nayebisi bino awa même, voire même que eza na image oyo eza ke aoloba ke ye abeti 5 Zénith. Parce que Ye soki moko tobi image eza bato so baza na Masidi. bango Masidi. nini, ye mo moto alobi bongo. Non, si Masidi, c'est pardon, répété na kati maloba na ye. Yo sikoyo opesa thèse na yo lokola un chroniqueur. Mais non, nga en tant que un chroniqueur, Avec une Héritier abeti analyse premier Zénith na ye propre. yango oyo. Parce que à l'affiche, à la Voilà, tête, nga sikoyo totikala sikoyo na oyo eza logique po ezala Masidi, logique. soki na toke na logique ya Mabe nga Héritier, nalobi boye, est ce soki que nalobi Masidi, na pardon. répété maloba ya Héritier, nalobaki Héritier Bonjour, aza monsieur premier. Massoud. Obi. Bonjour, bonjour. Bonjour. Ouais, bonjour Shadrack. Bonjour. Bazalaki mwa liboso, ah. Masidi, Teta, na nga na pose question moko kaka, s'il te plaît. Sikoyo toloba, est ce que Junior Mutuga aleki Kofi Olomide? Na nini? Mpo Junior abeta Stade de France. Ah non, ese toloba makambo oleka yo mpe. Non, mais parce que Héritier, c'est la première artiste, Voilà. le premier artiste musicien abeta. Est ce que comprendre ngai? Est ce que comprendre ngai makambo nalobi? Na comprendre makambo olobi. Na bandeli. C'est que maloba Héritier ezocompte te. Mais justement, nga nalobi boye, na otiela bino, je crois na otiela bino image yango so naozongo kaka na otia yango awa, na bondir yango awa. Alobi boye, soki tokalikile, nga Héritier nabeti 5 fois Zénith. Alobi boye, na répété kaka maloba na ye, baparole ya Héritier. Bon. Mais nga, en état En fait- chroniqueur, nakoki koloba te ke Héritier abeti 5 zénith, po parce que na France namoni 5 zénith ya Héritier te, namoni moko. Est ce que tosi comprendre ou pas? Non, biso Masidi, toye nga sikoyo natelemi na ye na place wana. Omoni ne oza omoi, ntango olansaki live, nalandaki phrase olobaki, obi osala analyse en fonction ya baconcert oyo ti oleka Justement. le week-end. Ça veut dire, ici, on se base pas sur le propos d'un individu selon ses sentiments. Mais neti yo ndenge oza awa, okomi même soki oza na position na yo en tant que fan ya moto, mais ndenge oparaître déjà liboso boye Comprendre. Te, zela, naoqualifier oyo te, nangi na précise kaka nini parti nini maloba na ngai. Okomi sikoyo na posture ya chroniqueur, c'est-à-dire Te, ocomprendre nga te. Le nom ya problème. Nakondane yo te. Zela. Nakondane yo te. Bandaki koloba Nazosala na makambo base. ya Aris oyo, bandaki koloba par rapport ya Héritier, ke Héritier aza grand te. Tozonga nano na Wana ne eyo ya ya problème, tozonga nano na ne ya problème. E alobi Héritier aza grand te na musique congolaise. Ngai c'était aza grand, natangeli ye bapoète banani. Alobi, ngai ayebisi, bon, na maloba ya Héritier ye moko, alobi aza le premier Congolais oyo abeti 5 zénith na ya Wera. Alobi bongo na eza image, eza kuna. Ye moko nabi bien, na répété maloba ya Héritier oyo alobi ke aza premier Congolais abeta 5 zénith. Mais nga nalobi te ke ngai na confirme maloba ya Héritier ke abeti 5 zénith te. Ngai na confirme yango te par rapport ya grandeur oyo Aris alobaki. Yo sikoyo, réponse na yo ekozala nini na question wana? Epengele ye place oyo Héritier mpe arepetaki maloba wana na bale na esitele ye même que BM eza nzembo ebeta. Donc aza grand, aza na banzembo oyo eza, aza na pana, comment dirais, répertoire moko grandiose, si grandiose que oyo eza lelo na Congo, so atie micro be, bato bakoyemba yango. Aza grand, aza référence. Donc ça veut dire na énuméré par rapport à wana, nalobi te ke Héritier abeti 5 zénith. Non, nakoloba ngo te quand même. Nalingi sikoyo yo répondre, nga na olinga nazwa nanu. Héritier, mpona répondre yo, Héritier aza na zénith moko ya ye. Te, côté ya zénith te, naotuna côté ya est-ce qu'il est grand selon you? Ouais, pas selon ses grand na musique ya Congo. Qu'est-ce qui fait sa grandeur selon les normes normales oyo esalaka artiste azala grand? Qu'est-ce qui fait un artiste balobaki oyo c'est un grand musicien? Déjà, carrière solo na eza 10 ans, eza référence. Kotenir orchestre pendant 10 ans, ozobeta, et puis baconcert na yo parmi, eza compté parmi les trois premiers. Aza grand, aza sollicité de partout, aa na passeport diplomatique nde omonaki wana, aza na référence wana. Non, passeport. Yo lobi na ntangi lelo makambo oyo osalaki azala. Masidi, donc passeport. Non, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Les gars, tout ça dépend. Passons pas tous en même temps, c'est pas bon. Mwana un diplomate akoza na passeport diplomatique. Te, justement, ya zongo na mpo ya mwana te, ya zongo na mosala na ye. Massidi, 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 il y a quelque chose que tu dois rectifier en toi, en disant que Oh. il est sollicité. Comprendre nini te? Non, je te parle pas de passeport. Attends, attends, je parle pas de Zela na passeport. Sikoyo Héritier Je parle pas azongo de te parce que passeport. Aza mwana ya corps diplomate te. Non, moi je ne te parle pas du Azwi yango po passeport. parce que mosala ne moko boye Non, ememi ye. Masidi, non, le mamba passeport te, c'est là, c'est là silisa. Non, le mamba passeport te, c'est là silisa. Mamba passeport tout voilà talinga te. Aza na droit ya kozala nango parce que en même temps azali ambassadeur culturel, donc il a droit. Ah oui. Mais nga nazoloba na yo na sens que koloba Héritier il est sollicité de partout là, c'est faux, Masidi. Oh. Non, quand tu dis D'ailleurs, partout, kate na Héritier babenge na Mbandaka, Héritier, pardon, na Bandundu. Frère, frère, pardon, s'il vous plaît, pardon, s'il vous plaît. Nanu te. Ah, lobaka na Faut tika. abenga yo grand, faut ozala bacritère nini? Hein? Faut abenga yo grand, faut ozala ndeni mpo abenga yo grand na musique congolaise? Ben justement, yango nde natunaki bango, mpo babenga bato grand na musique ya Congo, faut ozala na Héritier critère. aza na plus de 15 chansons ya orchestre na ye oyo Ah. ebetaka. Ana répertoire na ye moko, abeta Ana baconcert na répertoire, soki olobi abeta banzembo. 20 chansons oyo ya ye, abeta 20 chansons oyo ya ye. Masidi, na question moko en rapport na eloko. Mon frère, na baage aza mwana mokie, mais tondimaki c'est un grand na musique congolaise. Zela sikoyo, zela, soki sikoyo tobi tozwa, excuse ngai, nakotisa nkombo moko, peut-être ekodéranger bato mosusu, mais lokola aza musicien, ezala awa. Ça veut dire que lokola Héritier aza na 15 chansons qui fait de lui un grand musicien selon vous, ça dit Fabregas peut se définir en tant que tel puisqu'il en a aussi. Toloba bongo. Ben, zela sikoyo, Mais zela. Fabrice, c'est un grand aussi. Fabrice, c'est un Zela grand. pardon, La bem, musique. nalinga tuna are malinga place nini bino bovalida moto akomi grand na place nini bolongola moto aza grand. Wana question na nga. Ouais, place nini bino bovalida moto oyo akomi grand na musique ya Congo et place nini bolongolaka moto aza grand te na musique ya Congo. Nga nazotia kutu bacritère te selon musique ya Congo. Nga nazotia Eh, mais yo selon un grand ozoloba nini? musicien. Oloba les choses dans le contraire nango obe ozorépondre. Te, nazo répondre yo Répondre qui est le critère qui fait un musicien babenga ye un grand. Ça veut dire aza d'abord na ba chef d'œuvre oyo. Ouais. Ce qui fait, quand on parle de chef d'œuvre, ça veut dire toute chanson n'est pas un chef d'œuvre. Chef d'œuvre ezali bachanson oyo etikalaka intemporel, oyo Ben, mais ekendaka. tikala intemporel te. Omoni kopose nga question mokati nga, obakisi nga une autre question elongola nga na Vas-y, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Avance, avance, désolé. Bachef d'œuvre oyo eza intemporel, aza na capacité scénique oyo eza différent des autres musiciens, aza na ligne musicale na ye oyo eza différent des autres musiciens, discographie na ye eza élevé, prenons l'exemple par exemple de Bakofi, eza élevé que d'autres musiciens, ce qui fait la différence oyo bakoki kolobaka ye aza grand et l'autre n'est pas un grand. Mais so tolobi tokende siko ndenge olobeli ke parce que il a 15 chansons, yango wana komi grand. Wala nga te moto alobi, moto alobi aza 15 chansons eza BM déjà. Yeah, kasi nazokamase bongo. Donc musicien toyebi te, par exemple bacollègue mosusu ya Fally babetani na talala to bakóma mpe baleader na coin na bango, qu'ils ont fait des 15 chansons, akomi grand na même tremplin na Fally? Désolé. Non. Non, parlons s'il te plaît. Critère. S'il te plaît. D'accord, répondre au Mouké. Ouais, vas-y. Limbisa na kati yo moke. Réponse napesi yo wana, c'est normal parce que motu osola ne oyo eza toyebani te, eza panel mbala biso mpe na mati natalaka bino kaka na se e, nayebi miziki, nabetaka violon, nabetaka flûte, nabetaka synthé, nabetaka sousaphone et je connais la musique. Nayebi capacité ya Héritier et na assista ba studio na ye mingi, na studio Ndiaye. Nayebi capacité na ye et yango esaliki nabenga ye grand, yango esalaki nabenga ye grand. Eza bamusicien mingi yo okanisa lelo baa bagrand, baa bagrand te. Ebele oyo tokanisa baa bagrand, baa bagrand te. Soki otali capacité na bango na studio, ocomprendre kaza grand te, ocomprendre kaza grand te. Te, zela na sisa eloko aoloba. Naza prêt te, bakoma bato. Akei no na idée na ye ti na suka. Kozala grand eza te kaka fotala banzembo ebele. Masidi. Okozala même na deux chansons. Pardon, deux mention. chansons mais oza grand, deux chansons mais oza grand. Mention Masidi. Papa, Paf de du coup abeti album, abe aza na deux albums, aza référence, aza grand. Deux albums. Masidi, mention vieux. S'il vous Donc plaît. Kozala grand eza kaka te fozala na Ouais, Jupro, topesi yo maloba. Bakitere olobi wana. Omoni ke réponse D'accord, vas-y, eloko Père, nga wana oloba kola boye. opesi explique eloko te. Zela, s'il vous plaît. Pardon, pardon, père, Ok, pardon. Shadrach, Zela, Shadrach, Zela, s'il vous après, plaît, on père. fait ça, maloba. S'il vous plaît. Ok. Ouais. Héritier aza grand. Point na bongo. Na bongo na ba terme ya réalisation na ye aza grand. Je m'explique. Az lié kolongwa bon na kati ya orchestre ya Werrason de 1919 tina 2015, atenir na orchestre wana, mutu akoboya yango aza te. Première nini, donc charge ye aye kosala orchestre na ye na 2015 sans album, concert na Romeo Golf esalama nano te. Aye kobimisa album na ye Retirada, atiela concert ya Olympia, ba anila yango papapap na phénomène kombata. Aye kobeta na Abidjan, palais de congrès, palais de la culture na Abidjan. Esili wana te, baalbum ya kilo, mi-ange mi-démon, bachef comme ba BM, ba DDD. Aye wana te, aye kobeta scène musicale na poto, premier artiste depuis Congo ezala Congo na sol européenne abeta concert na salle ya plus de 6800 personnes. Aye na Dôme de Paris, lelo yango Zénith. Sikoyo toboya ye pourquoi? Azala grand te na nini, papa? Nangi na pose Akozala question grand moko. Mais ntango mosusu Na pose question. Plus grand ke ye mpe bakozala. Na opose question, question eza ya yo na Masidi. Soki totelemisi Fally, totelemisi Koffi, eza deux grands musiciens ya Congo, baza indiscutable et sur les chansons et c'est-à-dire na ba tous les critères on peut parler de musiciens, ils font partie. Na le roi Bobi ke tondima ye grand parmi les grands, c'est-à-dire na catégorie totelemisi Koffi na Fally, tozwi mpe Héritier, totie na même catégorie. Papa, nalobaki no boye. Il y a des grands et il y a des plus grands. Ozo comprendre nuance wana te? Nalobi yo opesi bacritère. Olongoli te soki otie catégorie na ye te. Nga na ye na catégorie mpo tokabola bien, parce que ntango tozokabola déjà que il Mais abotunaki soki aza grand ou pas. Zela, question wana kutu ya grand ou grand eza ya nga te. J'ai trouvé le débat. Ah, ok. Nakoti lokola bato bazodefendre thèse wana, toye tokoti na kati parce que eza panel, tozosolola tous les sujets. Yango natuni yo moto défendre, otangi ba Romeo sort. Soki totie Koffi, totie Fally Ipupa, totelemisi bango wana, ce sont des gens qui sont jusqu'à présent na scène. Donc tokotia comment, Héritier na même catégorie na bango ya bagrand, ndenge bango batelemi. Conseil, tikanga na poser ba question, tikanga na poser ba question. Bon, parce que toi tika ngo tokende mwa désordre, mais après tomeka na kolobisa Shadrack, après toya na makambo ya grandeur Héritier oyo, parce que bino so tokoma oloba bomisa bato lokola neti baza fan, hein? Nalinga kozwa connotation na te. Shadrack, toyoka no. Ok, merci beaucoup pour la parole. Bon, bonjour pe bonsoir na bandeko nyonso baza awa. Bonsoir. Nazo banda nanu na makambo ya 5 Zénith, après naya mpe mpona makambo ya kigrandeur. Enfin, ndeko Masidi aza ta na faute moko te na makambo aoloba. E bandeko mosusu mpe oyo bazoloba awa, peut-être botali video ya ndenge Héritier alobaki te mpo boyeba contexte nini Héritier alobaki yango. Je crois ezalaki video ya ye na Jael Show, so nabosani te. Na Jael Show. Batuni ye ouais, atuni ye question, alobi: ah, Wata oyo ekomi 45 fois osala apparition na Zénith, obeti yango plusieurs fois. Alobi: oui, oyo eza cinquième fois na ngai nabeta yango, nabeta yango déjà plusieurs fois na le Roi de la Forêt, mais oyo donc plus oyo yanga oyo ekomi cinquième fois. Donc l'artiste, il a reconnu que abeti ye moko 5 Zénith te, mais Ben il voilà. a fait 5 apparitions na Zénith. Ere moko tokozala tolingaka motu te, mais il ne faut pas kaka ke non, likambo tu oyo Oboyaka aka mpona osala koboya, kaka non. opposition na makambo tu. Non, il faut oyoki bapropos moto alobi, oanalyser qu'est-ce que la personne a dit, après osaleli yango débat. Deuxième point, mpona makambo ya kigrandeur ya musicien, ngai nazokamwa parce que lelo misusu toza na bamikili, misusu mpe baza na bakini, mais tozalaka na bakini biso tu toyebi Héritier, il a fait son apparition na musique, akota Maison Mère na 99, mais abimi vraiment bien bien na 2002 na Alakeleli. Alors départ, il y a les marquis, boyebi oyo esala Maison Mère. Mais soki Maison Mère etena, soki Maison Mère ezala Maison Mère mpe esala ekontinua toujours kovivre makasi parce qu'il y avait un certain Héritier Watanabe. Siko mpo mutu azala grand na musique, il faut Bato bozoboyaka mpona koboya, voilà, pour de vrai. Héritier et comme ça déjà mpo atenir kobanda, soki toyebi kolobela kaka 2002 ti alongwa na 2015, Héritier azala toujours na Non mais succès, asala Shadrack, s'il vous plaît, banzembo mpona ya succès. Joli mpe ka oyo olobi, nazalaki surpris ya oyokaki ya Jaki JDT Mulopwe andima Héritier ke na nzembo ya école Héritier azala baphrase akoma ya Jaki. Na vocal oyo Ferre asala na Mais nzembo ya non, école bondima bandima mutu nde eza ya Héritier. Grandeur ya Et puis, moto eutaka même wapi? Masidi, même tozongi nsima, pardon ndeko Jipo, même tozongi nsima na bablandi Vas-y, Mpemba ouais. oyo eza kibwisa mpo Héritier ayemba te, vocal oyo Ferre asala ya Héritier, bamakambo tu eza ebele ebele eza na kati. Eza Oye ntina kokotela mutu te. nostalgie. Soki asala yango, soki tina asala yango, asala yango. tina Masidi. nzembo ya nostalgie, Veliot Masidi. aloba clair que non, c'est Héritier qui a fait la chanson Nostalgie, et puis Ferre ntango ayoki yango na studio nde alobi te toyemba na ye. Vu qu'azalaki chef, batie bayeba. Omoni eloko esala bato. Azala ndenge nini? Omoni lelo bato bakoma soki moto alobela mutu vérité moko boye, ekomi bakoma opesa baappartenance moko boye te. Eza makambo oyo asala na biographie na ye. Elobi ezala esengo bana ne bamonaki papa asalaki mosala ya bien. Eza ye, yo te moto osalaki yango. Moto asali plus de 20 ans na musique, yo ozolobaki aza grand te. Plus de 20 ans na musique, yoka soka mutu tout il faut faire Ferre na Fally. Ferre, pardon, Jipro, Ferre na Fally babandi carrière solo na 2006 nzela moko, mais c'est qu'a fait Fally aujourd'hui, Ferre akomi na na niveau na ye te. Ferre asuki na Accor Arena, mais Fally da akomi na deux stades 80 000, 80 000. Siko toloba nini? Donc Fally atika Ferre na cheville, toloba bongo. Donc c'est que Ferre n'est pas grand, toloba bongo. Lokwa bino bolingi ezala bongo. C'est vrai. Ezala bongo plus de 20 ans na carrière, plus de 20 ans na musique. Origine. 16 ans et pas 20 ans, 10 ans na carrière solo, mais bozoloba Masidi, pardon. Alors que oyebi. Oyebi na Congo, oyembaka yango, banzembo no oyebi yango mpo oyembaka yango. So moto. Shadrach, s'il vous plaît, nana solisa. Masidi, pardon. I got te, pardon. En tout cas, merci beaucoup. 2 minutes, 30 secondes, 30 secondes, 30 secondes à Pamba, s'il vous plaît. 30 secondes, donc 20 secondes. Père, depuis Congo, ezala Congo. Bana tout oyo bapesa bango bakoma bahéritier, bakoma bawata. Ozala na 50 ans, 40 ans, soki akoma eza héritier, bapesa bango bakoma. Wala toke trop bas. God, toyoka yo. Bon, bonsoir tous. Bonsoir, bonsoir. Naloba tolanda Patrick Masidi depuis na début. Masidi n'a pas tort ya koloba makambo oyo Héritier alobaki. Eza nde sens oyo bato balinga bacomprendre, mais peut-être baolinga comprendre te. Héritier avait bien précisé qu'il asala 4 apparitions na Werrason et plus oyo aye kosala ye moko, ça fait 5 heure. Tobetaka masolo ya baFally, bayaki Bercy na Koffi. Bercy wana Fally babetaka, ezalaka ya bango to ezalaka ya bango na Koffi? Ezalaka ya Koffi, mais batangaka Fally azongaki na Bercy, baza kotanga kino pour la deuxième fois Fally azonga na Bercy. Pareil, Ferre aka akende kobeta na Bercy, bazongisaki mpe su Ferre kino pour la deuxième fois ya kobeta Bercy. Première Bercy abetaka na Wera. Biso tu toyebi ndenge ezalaka na ndenge na biso bacongolais. Boyaki kobeta, leader abetaki, mais bino tu boza na kati, ezalaka ndenge wana. Et puis dede makambo ya bakoboya oyo, totika ignorance, toza mikolo, tocomprendre makambo ndenge ezokendelela. Et puis tolongwa nano parti sentiment oyo fanatique, oyo gaulois, oyo warrior, oyo nini. Totala musique ndenge ekendela, mpo soki tozonga na ndenge ya terme ya comparaison, ndenge ndeko J 3 ti oloba awa, c'est-à-dire to bape Fally aleki Koffi lelo, so tobendi tozoloba na ndenge wana, parce que baréalisation oyo Fally asali mpe, tokozonga mpe motu nano na réalise yango te. Mais na grand bout tokobanda boya bato kaka te o Koffi aza asali boye. Non, toyebi baKoffi babeta musique na époque na bango, basala oyo basala déjà, nzela ezocontinue malgré v alingi kaka azala na game, aza déjà moto akofélicité. Mais Fally na Ferre babanda nzela moko. Sikoyo tokende na comparaison oyo ezali etali sikoyo Fally na Ferre. Soki tokende na ndenge wana, seke Ferre aza eloko te. Na ndenge aleki, seke Ferre totia bando potanaka na bahéritier na baFabregas. Non, ya ndenge wana te. Eza ke non, topesi totanga nyama na nkombo nango Ferre, plutôt Héritier. Tozonga na makambo ya. Masidi, permettaka tokisaka mwa question soki mwa ezali. Héritier asali 5. Poser question na tikolo tu poser. Ndeko nangi na ya. Poser question. Nangi na ya nazo kozobetela eloko moko yake soki boye, soki boye, soki bokata bato maloba, c'est pas bon vraiment. Tikaki na ntina suka mama. Nangi natuna sikoyo boye: un musicien, grandeur na ye likolo ya baninga na ye ezozala en fonction ya nini? Par rapport ya basalle to par rapport ya baœuvre produit? Wana nani, Fally? Te, natuni sikoyo parce que yo opesi déjà yo te, yo opesi badéfinition na yo ndenge omoni ke musicien aleki baninga selon yo ndenge ozoloba aza boye. Natuni sikoyo, biso tozwa considération que soki tongi toconsidérer un grand musicien aleki baninga, eza parce que abeti basalle ebele koleka baninga to parce que aza na bachef d'œuvre ebele koleka baninga? Bon, Fally, so toyebi tokende bachef d'œuvre, aza nango ebele. So toyebi tozonga na ndenge ya baréalisation, aza nango ebele. Tokolobaka no aza na baréalisation ebele koleka tous les musiciens congolais depuis que tozalaka congolais, soki tokende na sens wana. Mais soki toyebi tokende na terme ya baréalisation, toki na génération to na ndenge ya musique nyonso to Kongo, ndenge bango baloba de Wendo ti lelo? Musique nyonso. Musique nyonso tu, banga na otia Fally liboso ya bato tu. Donc so na musique tu, Fally aleki bango tu. So tobi tokende na ndenge na biso bacongolais, c'est que Fally aleki bango tu, mpo biso okende na musique na ndenge ya basale. Bacongolais naloba bien. Orépondre nga mabe, natuni yo olobi ke Fally aza, ozopesa ye baoyo ozopesa ye, natuni. Te, nazopesa ye to azomérite. Opesa ye te, eza bongo. Nazopesa ye to azomérite. Soki sikoyo yango naotuna. Bon, tozala bref, Fally aleki bamusicien tout ya Congo de Wendo ti lelo. Yango nalobi. Voilà. Eza nde totya bongo te. Considéré ke aza grand. Tosola musique lokola tosola ngo balabala. Yango nabi kona Masidi aza, Masidi nabi Fally aza grand lelo. Soki tobanda otanga 1, numéro 1 ntina 3, donc ça veut dire Fally aza na kati wana par rapport ya génération na bango nyonso tout. Soki tobanda otanga na 1 ntina 3, soki tobanda otanga na 1 ntina 3, tokoloba be Fally omona akobima mpe 1, akobima 2, Kofi akobima 1, akobima 2. Mais soki tobi tozonga na logique, en tout cas na place Fally 1, mpo moto aleki ye lelo na baréalisation aza te. Loko nakoki répondre oshinika na place na yo mpona faire comprendre eloko moko otuna oyo azoluka détail epano, peut-être yo oyokango te. Noko. Merci. Bayebaka grand à partir ya baalbum ebele te, mais bayebaka grand à partir ya bamérite mpe baréalisation na ye. Expérience. Expérience bakengango kaka. Moto abotama na expérience azalaka te, moto abotama na expérience azalaka te. Parla na ye na expliquer yo nini, zela, parla na ye na expliquer yo nini. Na nombre d'album Koffi aleki, par s'il vous plaît. Na nombre d'album Koffi aleki Fally, mais na baalbum oyo kaka Fally abimisi, aza na bamérite oyo baalbum wana epesi biso na Congo etikala kozala te. Mpe asali basale oyo mise moko te na Congo atika. Koffi asukisa biso na Bercy. Lelo Fally azwi de Bercy ti Stade de France. Lelo toyebi badisque platine, badisque diamant, mpo Fally moto aye nango ekoti. Do aye nango te, mais ekoti à travers mosala na ye. On connaît certifié, eza pena logique. Oui, certifié. On connaît un grand na bamérite mpe na bamakambo oyo azosala. Quand on parle d'héritier, que héritier tokotia na classe ya bagrand, oui, tokotia na place ya bagrand, akozala ata 4e ata 5e, problème te. Mais akoti na rang ya bagrand parce que abandi koréaliser déjà makambo oyo bagrand bazoréaliser. C'est ça pourquoi bolingi te soki mérite eza ya mutu moko, bato balobaki mutu wana. Bolingi bokomi kotuna baquestion oyo na yo mo conscience noyebi ke aujourd'hui na miziki na biso moto aza na bâton oyo amemi oyo biso nao totikala komona te na génération eleki ya liboso na biso emoni te azali. C'est ça okanga ndenge na répondre. Excusez-moi, merci beaucoup ndeko Truxon. Nalanda émission moko boye ya te, soki azalaka neveu ya Fally, soki nani oyo babengaka soki lisasi ya suka wana, asala émission moko boye, type wana alobaki non, Fally oyo bozokumisa aza danger. So bomoni aza danger, Stade de France yango wana beta mpo na bato tu l'unité ezalaki non. Sikoyo aye abeti yango de, sikoyo toloba sikoyo ndenge mpo ye alobaki mpo leka Kofi oyo toyanda omona number one na biso tu na Congo. Yalo atiaki défi ke non, Stade de France eza kote kuna, mpo bamonaki eloko atika eza te. Bercy okoloba te Kofisi abeta yango, Zénith okoloba te Kofisi abeta yango, Olympia okoloba te Kofisi abeta yango. Batiaki ye na défi na Stade de France et le gars, il est parti, il en a fait double, le double. Ele eza te ke nabeti moko na année oyo, moko 2 ans, abeti deux fois wana, les trois na les quatre oyo biso tu tomona. Siko par là tolobani mpo basandra Kazadia bayaka koloba makambo eza bakofi batindaka bango. Te, totanga komba bato te. Nga nalobi bongo mpo émission eza mpe na internet te. Te, tolotanga bakomba. Masidi, yo moko constate ke oconstate te ke tobimi na contexte tobanda kozelela awa. Siko fanatique aolobela artiste na ye. Mais nalingi natuna masa na nga ore. Quand est-ce que yo otiaka baartiste congolais bakomi grand? Quand est-ce que olongolaka bango grandeur na bango? Bon, voilà. Merci na question na ye. Sikoyo boye nalobi, soki na bino atia musicien grand, eyodépendre na ngai te, ezodépendre na oyo biso nyonso tokoki koqualifier ke ye aza grand, parce que soki neti nini, belema nini, elema nini? Kasi yango naloba te, soki na bino lelo ke Kofi aza grand, ata aza selon nga, mais yo oboya yango te parce que oyebi ke eza bongo. Un, en terme ya banzembo oyo ya produire, oza na place moko to kotambola na Kinshasa to na communauté na biso, même voir à l'étranger, oyo koyoka empreinte ya Kofi ezangi eza te. C'est-à-dire, c'est ce qui fait de lui un grand musicien en termes de ce qu'il a produit. Par rapport ya bastade oyo bango bazolobelaki esali musicien akoma grand, il y a des grands musiciens oyo biso tobetaka masolo na bango, mais qui n'ont jamais fait comment, des Stades de France. À l'occurrence ya Lokwa Kanza, abeta ata sala monene te na Europe, maza grand. Na banda kobomba da lisasi wana mpona beta natuna bango, mais c'est quelqu'un. En terme ya musique na biso, aza mutu musicien to déjà Fally moko abanda apesaka ye deya baéloge ebele. C'est un grand musicien se définit toujours en termes des œuvres qu'il a produit, pas en termes de oh non, azwaki disque de platine. J'ai jamais entendu ça en termes de critique. Wana nde okomobebisa lelo aproduire rien selon yo. Wana okomobebisa débat. Obebisi lisolo. Même ye moko ezalaki awa oyo. Bamisi Masidi, ti sikoyo bato mosusu balobi te, c'est les mêmes personnes qui prennent parole, nous autres aussi on a Ah, Colby, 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 loba la, toyoka mpe Colby, toyoka la Colby, Colby, toloba, yoka yo, toyoka monki Colby. Bonsoir tout le monde en tout cas. Bonsoir, bonsoir. Mes respects na ba avis na bino en tout cas, je pense que alors VIP tout est réfléchi, ba avis na bino en tout cas très très intellectuel, ça fait du bien. Na biboye. Na biboye. Moi je pense que faut pas reconnaître que un artiste musicien aza grand. Mais attends, faut to banda na mot wana na musicien. Et ça musique, ça veut dire quand soki azo produire déjà musique ya qualité oyo eza validé par bato bazo bamélomane baoyoka, mais cet artiste là, mais faut vous classer déjà parmi bagrands. Alors ndenge eza wana, Héritier depuis 99 ti lelo, komona etangamaka kaka aa na banzembo oyo eyokama, oyo eza bachef d'œuvre. En plus likolo nango abeti basale oyo eza reconnu. En plus aza na bacontrat professionnel. Mais attends, vous bozela sa asundeni mpo babenga ye grand. Il est grand, il n'est pas le premier, il n'est pas le deuxième ni le dixième, comme vous voulez, mais c'est un grand parce que arempli bacritère oyo faut musicien abengama grand. Ayembaka bien, abinaka bien, en plus baingénieur de son na studio baréclamaka Héritier. So akoti na cabine, c'est chaud parce qu'il chante correctement, il maîtrise la musique, ala banzembo oyo biso tout wana ngo na mitune toza boye. Mais attends, bolingi babenge grand te pour quelle raison? Po asali nini? Asali nini ya mabe mpo babenge grand musicien te? Tozo soulever point ya grand prêtre Eloko Akanza. Ah, Eloko Akanza na abeta Bercy te, mais oso otie boye na cabine, boyemba, okrake. Jean Goubal, grand musicien indubitable, yaku yo discuter ku te. So Héritier ana ba preuve tangible oyo toza nango na maboko. Jean Goubal te, Jean Goubal te. Ozo comprendre? Jean Goubal aza grand musicien parce qu'il maîtrise, il maîtrise, il maîtrise l'art. Il maîtrise l'art. Ala banzembo oyo. Mais nayeba te référence ya grand ore nga nayeba te yo grandeur no. Soki Héritier aza grand musicien te, boyebisanga aza nani? Bobenga Héritier un musicien moyen. Trois premiers ya musique, yo boyaka, parce que yo grandeur. Bon, nga na yede bino, Héritier a centième musicien. Alobi aza na raison. Omoni, Héritier a centième musicien, ma grand musicien te, c'est que Kofi pas un grand musicien te. Oh, par rapport à quoi? Bah oui. Sidi, je m'excuse, hein. Je m'excuse, s'il te plaît. Napesa, oui, napesa. Oui, quand on parle de grands, il y a des grands oyo toyebi ke babeti basali te, mais baza bagrand par rapport ya connaissance musicale na bango. Tout à fait, tout à fait. Je peux vous citer, omoni bato bautaka na ina, soki abimi, abimaka na esprit ke nauti koyekola, naza grand. Eza blague te. Lelo okosala bino bacomparaison, babassiste nyonso bobengi Vielof grand, bobenga Vielof grand par rapport à baréalisation, hein? Mais bokobenga Vielof grand par rapport ya connaissance ya musique te koleka Michel Baz. Bandana eloko olobi, bandana eloko olobi. Soki oke na ina, okomona plaque oyo baoreconnaître Michel Baz tant que grand na ina na connaissance ya musique. Vielof lokola awutane na ina te. Aza na bana, akanga na micro na ye, ezodérange to. Mais Vielof lokola awutane na ina te, mais abeteli biso mpe alakisi biso banzela, asali makambo minene, mais toreconnaîtraki grand. Donc on ne peut pas comparer grandeur ya mutu mpo atangaki classe, tobenge maestro nde tomesana, na grandeur ya mutu azosala baréalisation. Baloko Akanza baza bagrand oyo biso lelo tokobenga bona musique. Même ngai nalongola kutu mwa grandeur epa Aloko Akanza, nakoma obenge génie. Eza lokola bave Suzi Kaseya, eza lokola bamaika munani, baza bagénie. Mais quand on parle de grandeur na musique na biso, kokende yango mosika te, on parle par rapport ya baréalisation mpe na baoyo musicien asali, bamérite azwi. Après tokoya na connaissance, parce que so mpe tokoti débat connaissance sikoyo, moi je peux te démontrer bamusicien mosusu bino komona grand, mais connaissance na bango eza moke na musique, mais Héritier aza plus na connaissance ke bango na musique. Botuna kaka baingénieur de son oyo bazalaka na bango na studio, baoyebi biso grandeur Héritier. Boambale biso na flou te, mon cher. So Héritier so alati casque, c'est chaud. Non, ça, tout le monde oyebi. Masidi ne Masidi ndenge aza boye, akolata mpe micro, aza chaud na ndenge na ye. Arrêtez nous ça. Bino. Héritier chante juste. Si oyebi musique, ocomprendre mambo. Héritier, il chante juste. Un grand chanteur, c'est celui qui chante juste. Attends d'abord. Soko olingi oloba makambo wana, on va suivre le témoignage qu'avait donné le vieux Eliot Mondobe. Alobaka ntango bazali na maison, mais qui chantait une fois na studio, abimi na cabine, abimi. Donc place wana, bokanga na débat wana. Na yo nanga tozalaki na bango te, e bazalaki ensemble, bayemba, mais moto azalaki, il a donné un témoignage, esili. On est d'accord? Mais kochanter une fois na kati ya cabine, une fois na cabine, abimi, akomi grand, non. Oresh, na kati ya studio, so oke na monde ya studio, so oke na monde ya studio. Ok, silisa. Donc quand tolobela grandeur ya musique, oyaki obandaki déjà na définition kitoko, olobi ça parle musique, koyemba, capacité ya kofaire consommer une grande partie ya bato baœuvre na yo ozoproduire. Yo moko olobi susu, olobi ke non, Lokwa Kanza n'a pas joué de grandes salles, mais ce qui fait de lui un grand musicien parmi tant d'autres, c'est un rapport avec ce qu'il nous a produit. Eza nini? Eza musique te. Siko en même temps ocontredit, oye lisusu non, mais oyo abakisi boye. Oui, nga nazocontredit grandeur ya Fally te, mpe nakosala yango te, à moins ke nazala fou. Ebongo ozocontredire grandeur ya Héritier ndeni? Natunaki bino question moko, nalobaki soki tokocatégoriser bango, aza ngai nakotia esika natie Fally, natie Kofi, natie Ferre, nakotia Héritier te. Excusez-moi. Mieux natia Fabregas. Quelles sont les raisons? Baraison eza nini mpona otya ete? Fally na Kofi, kotia mpe Ferre ta. Baraison na ngai eza boye, nabi pas Ferre, nakotangelo une vingtaine de chansons oyo okoki contredire te. Ngai mpe na otangela o mpe vingtaine de chansons. Wana ezala mpe na se ya Fally. Ngai mpe natangela vingtaine de chansons mpe Héritier. En plus kutu naolinga nalobela omo Sidile, Sidile, s'il te plaît, un petit. Masidi, tuna Oresh, atelemi kaka na argument moko ya nombre de chansons. Natelemi na argument moko te, nga nazopesa bino baelema oyo eza tangible. Bino bozokotisa fanatisme. Okokotela ngai na site ya Zénith, otiela ngai date ya Ferre oyo abetaka na Zénith comme hôte, s'il te plaît. Yoka débat place okei. Nake na débat te, esika Oresh, yo yebi teke même bateka babillet na ye comme hôte na Zénith. Golbi, s'il te plaît, s'il te plaît, Golbi. Nalongoli ba Zénith, Ferre. Oresh, yo yebi teke so ozwi DJ Ray, omemi na Zénith, abeti, akomi grand. Epa mundele, Zénith wana eza salle mythique. Masidi, bonsoir, partagez parole. Toloba ebele, s'il vous plaît, toloba moko. Pour que musicien azala grand, il faut abeta salle mythique. Nga na matika mpona frère na biso acomparer Lofombo na Mikel Bas, osali erreur ya grave, papa. Yango na mati, namoni okomeli nga na se. Non, les Bolois, s'il te plaît, na répondre, o comprendre nga te, nalobi boye. Za na bandela ocomprendre, peut-être oko répondre nga, zela. Nalobi boye. Nasilisa, nasilisa, okomelaki nga na se, yango na mati. Oui, nakomi kocomprendre nga te. Intervention rapide. Tozalaka na le seul programmateur na Congo, ezalaka Lofombo. Est ce que Michel Bas azalaka? Zelaka na répondre oyo, na répondre yo. Wana to répondre, toke débat mosusu, s'il vous plaît. Wana tokata débat te. Ye nde akomprenaki te place nini nalobelaki. Nalobeli ke vieux Lof abeta. Totika na mpe Dika loba, s'il vous plaît. Totika na Dika, toyoka yo. Dika Chris. Merci. Nga nalobi boye, ouais. Quand tozolobela bagrandeur ya bamusicien, c'est par rapport ya totie lokola 5 ans ou bien 10 ans sur le terrain oyo vécu wata asali na musique, tu vois. Il y avait mutu moko, parce que to se voiler la face te, il y avait mutu moko azalaki na bâton de commandement et puis bamisusu bazalaki kolanda na nsima. Mais na bato bazalaki kolanda na nsima pendant batemps wana oyo elekani, bato wana baavance te, ule baavance, baperforme te, bazongi nsima. Et puis le gars a produire oyo a produire, bomoni premier disque na ye, c'était un peu yango ezalaki, c'était pas trop ça. Deuxième disque né, c'était dans le bon et Betty, ça a pris du temps. Et puis elongoli disque, elongolaki disque te, mais eye kozwa place après disque ya motu azali kosimba baton wana. Après moto azali kosimba baton wana, c'était ye moto ayaki kofanda na une année, 2 ans na disque ya succès. Et puis ememeli ye bacontrat ya baoyo omoni. Héritier a risqué de faire le concert d'Olympia avec les combattants. N'oublions pas, soki ezalaki ke bato batumbaki biloko te, baki odéloger te, mais il allait le faire. Tozala baingrand te, to tozala te bafanatique juste mpona kozala parti pris te. Totala ba comment musicien a s'organiser pendant de temps là, amati baéchelon, agravé malembe malembe jusque ememi ye na place oyo aza lelo. Eza baeffort fourni, eza bamakambo ebele oyo baninga bazosala yango te. Yango wana ekomisi biso todiskutaka boye, parce que les autres ne travaillent pas, ils ont pas de vision. Allez, bafanatique na ye ekomi so balobi boye. Ça fait pourquoi quand on parle de Wata, ça fait mal aux gens? Tu vois, c'est que tolingi te, parce que moi je le suivi ntango alongwaka na mini abi nga naye kosala ndula challenge. Ba outsider bazali, mais nga na ye challenger mpo tokende nango mpena eh. C'était chez Mami Ilela, ayaki na bule ya kobooster ndule ke bakote wana mwa sava, kote oyo abeta mpe lisolo nde banigérien bazalaka. Je ne sais pas soki bato mpe balandaka bamusicien baza, parce que moi je suis amoureux de la bonne musique. Nalandaka mutu nanga mo, mais je peux pas m'affirmer ici naoloba étant que amoureux de la bonne musique quoi. Et puis je parle de étant que personne culturelle. To arrêter un peu ba polémique à deux balles. Wata asali a monté ba échelon na ye, azo prouver. Et puis eza na mutu moko mpe atiaki barre plus haut, donc ezokende ndenge wana. Eza te ke le roi bato wana batiaki babarre boye aleki vie wana. Non, nous partons dans de c'est pas tozonga na le but, tolongola bavieille na biso basiste, tokomotanga esu na, tu vois un peu.